Forçant ainsi la méfiance à résister aux discours de haine et aux initiatives qui excluent et divisent le peuple de Dieu. Renforçant ainsi la méfiance entre les communautés. Encouragez plutôt les sentiments et le bonheur de vivre ensemble. Le vivre ensemble est une valeur. Et ne croyons pas que le vivre ensemble est une donnée naturelle. Nous devons travailler pour créer ce sentiment de vivre ensemble. Voilà. Alors, Bishop Élisée, Batwayoki cardinal Ambon onenga lobby, iyo koloba nini susupo baksa au compléter ce que le cardinal Mbonga uchi koloba. Nzambe akeli mondele, Nzambe akeli indien, peau jaune, Nzambe akeli peau blanche, Nzambe akeli motomwindo. Ozali chrétien, yona faulu bosambele pas pasteur Roland Dalo. Na kosenga pe na Roland Dalo asoluna na Chilombo. Parce que ko kabola poso Nzambe akeli ezamala mote. O ezali ko kabola batu division. Eloko ezalaki na mboko ya na Afrique du Sud na boyebi eloko asalaki ya. O ezalaki na États-Unis moto mwindo aza na valeur te bobele mondele pasteur américain noir atelemi Martin Luther King abundi pour la likambo. Na 21e siècle, pour être président de la République, et c'est une loyauté, Félix Antoine Tshilombo. Et c'est une loyauté, et c'est un Congolais de père et de mère. Exemple, ba conseiller na yo, Topé Mouyibi, Olongoli, Longoni, J.C. Kabongo Mouyibi, Eteni Longondo Mouyibi, Didier Boudimbo, Mouyibi, Akasia Bandouboula, Congolaise de père et de mère, Mouyibi, Dieu donné logo, Mouyibi, Basaba Mouyibi. Et l'autre, c'est qui nous a rendu loyal. Et c'est qui pour sauter. Et c'est qui t'es dans la Congolais. Non, ceux qui nous a rendu Congolais de père et de mère. Qu'est-ce dit la Constitution? Et si Maloba Monasani City est Congolais, et Congolais Zanani, soit Congolais de souche ou Congolais de sang. La Constitution est lobby en mot. Tu es Congolais de sang, ceux qui tatana maman bazali, ba Congolais ou moko na bango. Congolais, au baye kolobanabiso kaka na Constitution. Congolais par le sol. Oya botami na mboka Congo. Tu es en Afrique du Sud, parce que c'est africain en France, parce que c'est français. Ouais. Hein? Est-ce que Sarkozy a dit Congolais de père et de mère et Français de père et de mère? Non. Mais non! Ayamba qui est alors, Chilombo, bateau baso tiayo nere, eza bikolo na biso baluba. Je suis moluba mouchika kasanga mochimba. Balube pele bayaki koyiba, baso tiayo nere. Yo kakape oyo Joël Konda zo ebisa yo. Ba critique eza malamu. Celui qui aime bien châtie bien. Tu es pour te mettre l'homme à beaucoup, tu le fais pour vérité. Et l'okoyo, bocha mon disque digne l'émission, tu sais, le 30 mars. Et ce qui loi de qui? Sécession, balkanisation. Naïe de l'homme dans le bas. Batumusu va vous laisser faire té. Balobi trop c'est trop. Nos frères Katangé sont tués sur leur sol au Katanga. Nos frères Katangé, bazo 5 personnes, le lobby 10 personnes, parti à Papa Kyungu, le lobby membre à partir de bazo Koufa Lokola, Nzinzi. Té, Chilombo, Félix Antoine Chilombo, Wachisekedi, Kolandaka ba faux conseiller. Kolandaka bato bazo yebso masolo ya loi ya Tsingi lui-même, il est angolais, il est congolais.
Oyo Tchani, un aventurier, un antivaleur. Matindi ye kosinda po balongola yo. Un aventurier, un antivaleur. Coureur de jupons. Un homme qui ne se respecte pas, bazana même na âge à wakoko na ye. Azola qui s'anidité na bana mike. Il n'est pas modèle. Télémé la loi oyo. Tu es le commandant suprême. Tu es le magistrat suprême. Tika moto nyonso a postulé. L'élection à la libre, transparente, inclusive. Tika moto nyonso a postulé. O ba conseiller modèle ninyoyo. Ba longo na koyiba, ba comité ya kopesa ba mibe kwa lokuta. Je suis désolé. Merci, Pasteur Joël Côte. Voilà, merci beaucoup, Bishop Élisée. Deuxième question, Eza Sukoto Songa Makamba Vital Kamere. De gouvernement de Sama de Bimi, passation de pouvoir, Naba ministère de Hôtel Kosalama Lobby Lobiawa, Kamere Azu ministère économie, Lobia Zalaki Kuna, mais la grande surprise, ba Congolais, ba Bo Sanité, ba rappela qui est, que Azamouibi, ba Wolo lié devant ministère de l'économie, bah wolo lié pendant que non Mouibi Kanga Kamere et tout ça. Alors Bishop Élisée, est-ce qu'on peut croire que Kamere azana miracle? Pourquoi Gassi Félix Tshisekedi la police sous kozong sa Kamere na gouvernement, sachant bien que na bamboko loko l'Afrique du Sud Jacob Zuma nenga côté na ba dossier nenga azana ngwana jamais ba kolenga sous ça na gouvernement. Mais pourquoi Félix Tshisekedi la zong sa Kamere avec bambongo wana même ba Congolais bazo bele la sous Kamere Mouibi? Yambona Yanola. Histoire Bachanzaka Yamote. 53 millions et piment. Tolandi procès na RTNC atana ba misika na ba décodeur na ndakwa. Tolandi procès 5. Donc 53 millions et piment. Condamné à 20 ans de prison, va réduire à 13 ans, va acquitter depuis Adam na Ève. Nan ba eloko ko salamate. Depuis Adam na Ève, eloko ko salamate. Ceux qui ont na 20 ans. Pasteur, na bande ko la mina na Congo États-Unis TV. Ceux qui ont na 20 ans de prison qui dit na 13 ans, na souka za 5 ans. Voilà. Oko bako akite na souka bakoki ko quitter akite yote et salami pour aller na accord politique. Na koyebisa ndeko Tshilombo boye. Papa Etienne Tshisekedi qui est notre modèle. Alobaki état de droit. Elingo lobani mboka etambusamaka na mibeko. 1. Ye wana muyibi. Papa Etienne Tshisekedi a yebisi biso sous mibale. Le peuple d'abord. Mais l'élo Félix Antoine Tshilombo, naza l'opposition républicaine. Ce qu'on s'allie ma bête n'a pas de vérité. Pour nous avons s'allie dans même passage joué école. Ce qu'on s'allie madame te dit mayo. Mais oh ya yibi, on nommé pour un accord politique. Ndenge alongola kiyo na cash na lamuka. Alongola Genève amemio na Nairobi pas bande konaye. Akoum alobi pour ça la cash. Moi je dirais ceci. Bayokanaki 50 Tshilombo. Après 5 ans, il va faire sa caméra. Okay. Alors, Tshilombo a si caméra touche. A nommé le ministre de l'économie. Tshilombo a lequel yo mayele. A Simbisi touche. A nommé le ministre de l'économie pour que soit moyen de postuler en 2023. Bah, Simbisi touche caméra. Au monde, Tshilombo a lequel yo mayele. Vraiment. A Simbisi touche. Mais maintenant, quand à Tshilombo, peuple a sécurité. Oyebi, remaniement, il y a 100 maloukonde de Soki Tshilombo, caméra à la raté, et ça le col aux 57 Mbouma, Yakitoko, un exemple. N'avez pas ministre, on a 57 Mbouma Yakitoko, aux Imoko à Garopola, au Tchénakati, Yakalodo de Lusipoli. Caméra a eu 53 millions. Si vous avez ministre et l'économie, Nakalista ministre, il a mis à 10 millions. Hier après remise et reprise, à combien de pétrolier nyonso, baye bapesi à 50 millions. Caméra, il a Aden na yeza comme un voleur. Aden ya Caméra, Azam Yibi. Alors Azam Moutou, Benga ye, Loba na ye démissionné tcha Moutou Moussous.
otie bato wana mpona bakor ndeko Joël Konde pasteur na bandeko à travers le monde na Congo États-Unis tv nga na sepelaki na mpe na sa ya kosepela na nomination ya Jean-Pierre Bemba. Pourquoi Barwandais bakanga ye Joseph Kabila asali diarrhée 18 fois Poulou 18 fois taba yoki Jean-Pierre Bemba ministre vice-premier ministre et ministre de la défense Kagame alala quitté Joseph Kabila alala quitté. Pourquoi Jean-Pierre Bemba azalaki chef rebelle ya MLC o bazo kundisa biso baza ba rebelle ya M23 ba yebani ngala za content na ndenga mwana mboka Jean-Pierre Bemba bongo mais à cause na ba difficulté minene na etali communauté des États de l'Afrique de l'Est pour Chilombo à cause de la difficulté armée ougandaise na Est M23 na Est armée kenyenne na Est armée burundaise na Est naba oyo basidi soudanais Uganda aza kosunga bango Chilombo permettre baya lisusu basidi soudanais nalobi nalobi ndeko na ngai Chilombo na ozandeko congolais Afdel ayana 97 abimate akomi RCD Goma akomi CRDP akomi M23 na 97 bazati lelo 26 ans mais sikoyo ba oba koti sikoyo ba komandenge natali règlement d'ordre intérieur la communauté des États de l'Afrique de l'Est pour olongwa na membre il faut okotisa mukanda une année avant après une année ba kolinga to ba koboya ouais et puis là ata ba olongo saliwana il faut zalaka na obligation nyonso ti mukolo ba koloba no ko longwe eza piège à makasi ndeko Chilombo bimisa RDC na communauté des États de l'Afrique de l'Est siko toyoki lisusu Angola za kuya bako bimandenge nini Rwanda ya pamba depuis 97 ti lelo 26 ans babimakate Uganda kolinga kobima bamonde baso piye minere Burundi akolinga kobima Kenya akolinga kobima Sud Sudan bazaka makasi te akolinga kobima bimisa mboka na potopoto oyo c'est vraiment dangereux bimisa mboka na potopoto oyo Félix Antoine Chilombo boya bakor nazali l'opposition républicaine mboka etambwisamaka na mibeko mboka etambwisamaka oyoki pe peuple mais yo ozotambwisa mboka na bakor lelo eza bakor ya komisi Kamere ministre ya économie et eza bakor yango nde komisi Jean-Pierre Bemba ministre ya défense na sepeni mais muyido yote akolinga récupérer asombela susu amida na ebite asombela ki chenette ya diamant sikoya kosombele chenette ya émeraude to ya saphir non. Kabulu, mwana Kabulu, ministre ya sport, je suis d'accord. Mbouissa Nyamwisi, aza kote kuna nandimi. Mais oyo ya Kamere, peuple a boyi, peuple a telemi, peuple a s'opposé. Papa Lobaki, le peuple d'abord. Papa Lobaki, état de toi. Merci, mon amboka, pasteur Joël Konde. Voilà, merci beaucoup Bishop Élysée. Bon, je ne sais pas ce qui vidéo na Bishop, je crois que bakoyoka pour tout le monde qui déjà passation de pouvoir au bango bauta ko sala économie et les kakiwana et salamaki ndenge yango salami bon to éviter total ndenge makambezo kendele. Alors Bishop Élysée tozo poussana ça risque 8 mois pour la élection salama élection présidentielle. Donc dans 8 mois réellement il faut tous en élection. Mais ndenge makambezo kendele, il y a un peu de doute pour que l'élection salama. Il y a un peu de doute parce que bah bien que bah contrainte belé, c'est l'insécurité à l'est, mais j'ai suivi bon, je sais pas Zalaki Moutuya Kabila, la mère Mende, mais ce qu'on passe dans l'union sacrée à Félix. Alors bien que c'est vrai, même dans la série à Kabila, on avait des problèmes, mais cela ne nous a pas empêché d'organiser l'élection parce que ce qui doit ça l'élection ça peut nous contraire aussi que bah le démocratie ezate eluka lisu ba problème mususu na o tozana ngo vomie to sali saka élection soki ba province mususu kozana ba problème ya ko voter
toko tala ndenge toko régler yango mais au moins to ça les élections. Alors approche wana ozomona ndenge nini est-ce que peut pour Denis Kadima uti ko ba faire renouveler sous ba carte de lecteur donc pour renouveler ba carte de lecteur veut dire enrôlement ya sika pour oyo bazana ngo bilongezo mona na bienté. Est-ce que je crois qu'il y a une volonté de Félix à faire des élections ce que ça la mais ce quoi la transparente yambona yandola na lingina répondre na Mende Mende boglisaki na 2016 yeah ti 2018 ba membre ya IDPS Mende yo na mokonzi na yo Kabila botumba siège ya IDPS si membre bakufa basi batikala ba veuve bana ba orphelin Mende atoza na union sacrée oza na leçon ya kopesa biso te tu étais avec Mobomi ya Joseph Kabila oyo mwasi na ya zolobaki et c'est Kabila sa David il faut zonga asilisa musala oyo etikalaki musala ya kobomaka chebe ya andelo mwasi aza veuve bana ba orphelin basana mwasi veuve bana ba orphelin ba Thérèse Kabangala ba Rosie Mukendi suti manga ba petit no so bakufa lelo continue ça na APC c'est mobile na yote Olive Lembe aussi la Sony mi batela zala pe mwasi ya valeur 4 ans Olive Lembe pour ça na mobile na yo depuis à ça souffle de bon gâté tu n'as pas fait 2 mois à côté ya Joseph bitambola tambola soko lina ba big mail ya sinde sana boli tant mobile no bane ko boma nde tant mobile no bane ko boma boli bezalaki garde corps no ya mwasi oya munene wala sakisaka nzoto na bande ko basi Félix Akomaït mwana mwasi yo plutôt nani comment il s'appelle Félix nani mobile no Joseph Kabila muta alekisaye mais muto mususu nani couturier oya bane ko tungila lor mbongo bilamba obengisaka yekuna babeta yi masasi na Joseph aza mobomi yoza mwasi ya mobomi oza mwasi ya kopesa procès ya peuple congolais kobusa na makambo ya yote kamere ye wana babosa ni teka obali nazo avanda kuna sénateur ravi akota pe na Sénat akenda pe na Sénat avanda na motuna na yo na koloba boye eza pasi pe mawa eza pasi pe mawa ndeko Chilombo na 2016 bandeko na biso ya IDPS bakufa pona glissement éviter glissement les mêmes causes produisent les mêmes effets ngana zolo ba élection ezate pona nini na Genève autaki kuna Chilombo alobi nini ayibisi bato ya droit de l'homme tokosala ba élection ndenge nini eteni ya mboka mususu eza occupé na Kinshasa à côté de lui c'était qui Emmanuel Macron donc na ba élection ndenge nini eteni ya mboka mususu eza occupé alobi yango deux fois congolais faut la battre. Oui. Troisième chose, dans le élection ezate Kandima alobi yango donc na élection ndenge nini parti mosusu ya mboka ezali na maboka banguna alobi lisusu Nicolas Kazadi aboyi kopesa nga mbongo mais na tuni ye la tuna kepe paina ayaki na Afrique du Sud ake na France ake na Belgique akendaki na mbongo tata na ye akendaki na mbongo ya mama na ye c'est babimisaki mbongo te alors ba manœuvre nyoso to sepeli na mote na lobi boye soko moni ba élection kozala te il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Ouattara abengisaki Henri Konabedie Ouattara abengisaki Laurent Gbagbo bango kaka misatu bato mosusu bazali te na nsima na yo Chilombo oza na Vital Kamerhe oza na Jean-Pierre Bemba bengisa nazoloba yango mingi nazobetela yango sete Chilombo bengisa ndeko na yo Fayulu bengisa ndeko na yo Moïse Katumbi bovanda à 3 oyebisa bango polele pona nini Fayulu tala nga naza nalobaka bosolo na Kinshasa eza na frontière mibale bandundu na bakongo na lingi naloba nini 80% ya babita ya Kinshasa baza bandeko bana bakongo baza bandeko bandundu sima ya Fayulu kiti bandundu di bakongo sima ya Fayulu bampangi
Kikongo à l'État, Mounou Kutuba, Sima ya Fayulu, Moïse Katumbi Ponani, Katanga, na monene na ngonyonso, poumon économique ya mboka na biso. Leader na bango, eza Moïse Katumbi. Eza Kiabula te. Eza Moïse Katumbi, Beka bango, solola na bango. Eza komi kitisa te, eza signe ya bolingo. Solola na bango, bango bayebisa peuple nini toko kosala. Élection eza na bote ndeko nanga, babotoli su ba territoire mosusu likolo. Babotoli tout ça la 145 territoires. Tu traînes sur la 115. Tu as une élection. Oh, mais d'azoloba, tant il y a même des nations oyo. On est allé à Beni ya papa, mais si quoi ils allaient pas partir belé. Donc élection eza na bote, Chilombo Benisa Fayulu, Benisa Moïse Katumbi, solo na bango. Merci. Voilà, alors tu habites sur on attend voir parce que mandat sur les communes à Souka et que si possibilité et que Félix a sali en côté. Est-ce que ça la glissement par force na Jean-Pierre Bembana Cameroun ba commis ensemble? Et ko simbate na yepisi peuple congolais ko linga ya côté. Chilombo, Jean-Pierre sera le bibo que des glissements ou bien nani Cameroun et ko simbate ngaza muluba. Lelo toza mal vi na ville ya Kinshasa. Nazana ba réseau de ville ya Kinshasa soko za muluba ba yiniyo pona à cause ya ba wewa. Bawewa bazako se comporter très mal na ville ya Kinshasa. Bazobeta ba roulage, bazobeta ba policier, wewa azobeta client, azoloba na Chiluba, azofinga batu na Chiluba, heureusement na na réseaux sociaux. Oui. Et comme ke pa na yote. Na yebisi yo Chilombo baluba biso baluba biso. Naza muluba mushila kasanga mo Chibaou. Ya Kananga. Toza très mal vie. Il y a eu dernièrement na marché ya Matete, na marché ya nini ya Selembao, na marché ya Banda, na marché ya Kasavubu, Gambela. Bazo finga baluba babito secteurs la Chilombo kende. Alors, ce qui glissement salami ko sala benda bika. Muté ko sote. Et ko sala mala muté. Ko éviter Joseph Kabila. Glissement ya 2016, et ça différent de glissement 2023. Et c'est le col M23, il y a 2000, il y a la terre à Joseph, na M23 de l'eau. Yo qui bazo le bani. Bazo le école moko, bazo le comment? Bazo le comme démocratie. Soko yo ko bakasu na loi tchani ba bani bomoni. Et ce simbate, nous les baluba, nous sommes très mal vus. Ba conseiller ba kosa yote, glissement ko simbate, makile ko tanga. Makile kotanga na Kinshasa na Bandundu partout kolinga te ba biso baluba à cause de glissement kolinga ngote wala za conseil na zo pesa yo na lo bana mnoko nini na kula mchilu bali mkwambila mchilu je suis nationaliste na lo bino linga lo bero na chiluba na ko bana chiluba te na za nationaliste na zo bana lingala papa etie na sala campagne na ye na lingala partout, même dans Mbushima, il a 2011, papa était dans la campagne de Lingala. Il y a un papa non biologique, un papa non politique, un papa non idéologie politique. L'anda le papa était Tshisekedi. Tika ba conseiller le kuta, tika kamere, aza moyibi, aza mobomi. Boya glissement, tolobi, toujours la carte opposition, toujours une solo. Merci. Voilà, merci beaucoup Bishop Élisée. Je crois que c'est ça un peu l'essentiel. Yao sengela ito solo nayo, ndenge to biba tutu balandi biso, na habité soza na moi dernier mot pour na bande ko IDPS ya poto, oyo bazana moi ba comportement tout ça. Est-ce que vous avez moi idée ko yebisa bango avant to kata na biso? Eza IDPS a mokili mobimba. OK. Bandeko, impère ileka. Bandeko. PPRD Joseph Kabila vivant et Koufi. La preuve, Pepe Desaro, Ndundu Alongwe. Mende Alongwe. Bosomo na batu nyonso bazoke Bouchabu Alongwe. Pepe Desaro, c'est Koufi. Bandeko, toza na République, toza na Royaume. Les paniers circulent encore.
tango omati bokanisa esika bozalaki surtout bino bandeko na ngai IDPS plus de 38 ans na opposition bosue bonga kofinga te koyina te ba déplacement ya langage te pourtant parce que mandat ils a une fois renouvelable. Oui. Entre parenthèses, Chilombo a postulé à l'équipe c'est le troisième mandat israélien. Voilà ma condamnation la Sabino. La vérité. Bon, Chilombo a postulé à l'équité. Tout ça la des hypothèses. A postulé à l'équipe 2028 ici. À l'équipe, il est ça échoué. Ok, Chico a postulé à l'équité. Bon, ça. Bon, il faut que ranking n'a pas de tout ça va de c'est ça. Il est congolais comme moi. Papa, pasteur Joël Côte, batu ba yinanga na yo na ndenge moko. Kolega na chita usuchilo ba yina biso terre. C'est ça. C'est ça. Usuchilo ba amona ka biso tozo edeye. Mais nakuta baluba nakuta na mol na mluba moko. Ndenga tale lingai. Ndenga lobe lingai. Na lobi yoza Christian Tshisekedi. Grave. Yoza Christian Tshisekedi. Grave. Je ne crois pas que Christian Tshisekedi soit moninga ko ba langage. Yo muluba nga muluba. Nazo le bela Chilombo na aider Chilombo chef d'état-major à Lombe. Na aider Chilombo François Bé à Lombe. Na aider Chilombo Biselele Yewara la prison. Na aider Chilombo na pasteur Joël Kode. To sungi Chilombo Rwandais Tuti ministre de la défense à Lombe. Oyebi ke avant dernière à Simizeraki. Ba yini biso ba lingi biso ngala ko za ba diale lote. Musa nza be diale. Non. Vous avez Saint-Esprit. Yeah. Faut que moninga vérité. Même nga Moïse Katumbi, naïf sa vérité. Oui. Naza Katumbiste te. Mais naza pro Katumbiste, pro Moïse Katumbi. Mais ce qui est Kamboula c'est Moïse Katumbi vérité. Na ko bateka o tempo on à cet âge. Na ba ko lembo la sapata mutu. Je ne le ferai pas. Je ne le ferai pas. Bandeko IDPS, tous ça ba congolais. Les paniers circulent encore. L'orgueil tue, conseil gratuit. Merci beaucoup, Bishop Élisée. Merci beaucoup, Nabandego Tsuba. On s'appelle Rolanda Live. À la prochaine, Bishop.